Jean-Marc Kaboun, na Félix, et d'un copie Bassali. Ce que je veux dire, c'est que bon gars qui est dans les bossos. Et là, voyez pas. Tu vois contre la vision de Bango, biso peuple. C'est ça distraction monnaie. Quand on a la carte IDPS, pas l'ongolais, pas l'ongolais. Et c'est tali biso. Babé, balaté. Et ça distraction total par ça la biso. Ce qui mutakoti sa mwamba zelu lelo na kati ya Genève. Ezalaka ndeko Jean-Marc Kaboun. Makambu ya IDPS, Jean-Marc Kaboun di bakabwana, bapanzana, bazala na ndeko Félix. Et tali biso peuple congolais. Kaboun a comme instrument. Oyo azali ko panza ba base. Apanzi Genève. Apanzi Inosa. Sikoyo ake ko panza IDPS. Na yango wana ezali mbondo oyo. Kosala nini? Babeki. Kom bolingi kokende na cimetière ya papa Eternity. Bokende komifunda keno batu batikali ko panza parti na yo. Biso bango. Ebali na Jean-Marc Kaboun. Majidi Fayulu Martin a dragé interdit quand il a salaté. Mais tant qu'on bandit à la dernière minute, pour qu'il y ait quitté, maman journaliste a dit que force à démonstration Talisami, dans le niveau de ville Alisala, dans la province de Mongala, et que le président véritablement qui était élu par le peuple en 2018, Ezaki Martin Fayulu. Barbaque Fayulu a populaire qu'à la Tchang. Barbaque a populaire qu'à la Kaluka. Bongo Alisala, Ezawapi. Ezaki Kaluka. Kalisala, Ezaki la Tchang. L'Israël est musique à la Tchang, et musique à la Kaluka. Mais quand quitte la aigle, quitte l'Israël, on ne connaît pas, on va la capler, on va la Tchang et Talisami Mouké. On a l'Israël, il y a des millions de personnes. On dit matin que à quel moment on fait dans l'Israël, et ça l'Israël. On ne connaît pas, mercredi, on va MLC, on va aller dans la radio, on va citer peuple. On va fallu lutter, fallu Azaboye, ma baigne surtout. D'ailleurs, tu as failli louer. Tu l'as dit, papa. Et c'est important qu'on empêche Chilombo. Et quand même, tu l'as dit, dans les salles. Et ça a failli louer. Et ça, l'écossais, c'est la mort. Et compétence, c'est la mort. Peuple congolais, voyez. Tu combines pour qu'on ait gagné, il faut qu'il y ait des salades. Et c'est les salades. Et ça m'a béni Chilombo. Et ça m'a béni Bemba. Et ça m'a béni Akatako. Tu comme j'ai dit. Mais dans la ville, il perd. Ma béni la patate qui chasse ça. Par ABC, on dit. Meeting wala fara yako sa kunesa le matin. Bato aliboto bali ko tomboka. Les peuple ali ça. Population. Ba ki ko tomboka na mettre la vie. Ba yo tomboka la gouverner. Ba yebisi to votaka bino. To votaka ne Martin Fa. Bino Bandeko Balanzia, Plus Clair Télévision, la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe en temps réel. Merci la confiance pour renouveler la Plus Clair Télévision pour vous informer. Merci encore une fois de plus. Ici, Judith Kamonabanda pour la vidéo numéro 6, émission la vidéo vérité de tous côtés, émission. Est-ce que tu le Dakao est politique, sécurité, paix sociale, il y a un bon RD Congo, dans le Lelo, micro Plus Clair Télévision, et qui dit qu'on a place de la résistance Newly, c'est pour la réaction à Baïmbo, la population. Na o etali descente ya mboka Martin Fayulu na Lisala na o etali mabwa Jean-Marc Kaboun mais ba accompagner la case ya mboka biso République démocratique du Congo sans plus tarder to compte na interview na biso. Bonjour maman journaliste. Qui mes amis. Pendant to ba na question ya biso ba ki na Lisala na président Martin Fayulu ba mbele ki ndenge ba bibi no lengi. Na tondi yo butondi na mutuna na yo pe na tondi ba Lisala. Ba peuple na Lisala na tondi bino botondi lolenge boyambaki le commandant du peuple Martin Fayulu Madidi. Botalisi ba mokili ke bofotaka ne numéro 4. Botalisi ke en dehors numéro 4 ezala mokonzi mosusu te o bino bofotaki. Vraiment to tondi bino botondi. Nalingina bisa biso ke Majidi Fayulu Martin a dragé interdit quand il a salaté. Mais tant qu'on bandit à la dernière minute, pour qu'il y ait quitté, maman journaliste a dit que force à démonstration Talisami, dans le niveau de ville Alisala, dans la province de Mongala, et que le président véritablement qui était élu par le peuple en 2018, Ezaki Martin Fayulu. Barbaque Fayulu a populaire qu'à la Tchang. Barbaque a populaire qu'à la Kaluka. Bongo Alisala, Ezawapi. Ezaki Kaluka.
lisala une million de personnes bayeko accueillir Martin Fayulu na moni ata mbongo epesami te polo epesami te me bayambi eka na ko po eza lolenge bato ya lisala eza lolenge bangombe mpe bambusa bayambi na ko balobi yango claire maka toyambi na ko po aza mokonzi bango bavotaka vraimen batumba lekeki malamu vi accueil ya président élu Martin Fayulu na province ya Mongala comme chef de lisala population bayambi ekomi il faut bayi mokili o baloba bakabilo baloba awa o Fayulu aza populaire kaka wapi so pi wapi basuki na soni bakangi minoko jusqu'à maintenant bakosola même pas baondima te ke accueil wana Fayulu azwi ya lisala eza ya lisala na ngambo ya cité bobisa candidat Martin Fayulu na ngambo ya nouvelle élan mpe basalaki point de rentrée politique na bango bango mpe baporte candidat na bango lamuka ezali kaka lamuka toyebi o bien eza ndenge mpo toyeba malamu mama naoyebi biso mabe eza wapi toyebi ke candidat ezali bongo le président Martin Fayulu candidat ya mokambi la tomoni nouvelle élan bango mpe babisa candidat esile candidat siko peuple baretomoni. Merci pour la moto là yo. Bino bolongo ba baka moto kala retard. Mabeza wapi? Soki mosusu akebo, Fayulu akebo. Tokuta kuna liboso. Mabeza wapi? Maman, on a la stratégie PG na biso politique to sala. Ala ça langage que nous. Boti ko bimisa sekela biso na poisa. To boy. To ko bimisa sekela na biso te. To ko bimisa sekela na biso te eza ya biso. Soki mosusu to kena na gauche, Fayulu akena à droite. Tokuta kuna liboso to kenjela moko. Eza mabe? Eza mabete? Eza mabete? Eta la biso parce que bada confiance à Matongo. Bada décevoir bangote. Le nom de ma Fayulu c'est un nom sacré. A retrahi peuple à mon colon mon côté. Pour moi pas mon site. Le tout premier ministre de la RDC. A retrahi peuple congolais. Unité bazale rotika la bongo tito aux bolongi na biso. Tito aux akita bo konzila 2023. Fayulu yeba na zalawa akeli sala bien accueilli par des milliers de personnes. Musique là kuna à niveau poto avec la diplomatie et ça avec au nom de nouvelles là avec au nom de la muka Fayulu akepe kuna ake au nom de la muka maman yo mona ki tapo nouvelle là do fronte kuna te ba représenter une nouvelle là la kata lisala to kuti bangula bazaki pe la délégation wana bazaki pe bien accueilli par le président Martin bayamaki président Martin siko yebisangani ke la muka panzani toza eloko moko to tika ba intoxication à papa Muzito e Fayulu bazali loko bo moko ba okabona te ko kabona ya vision na biso te vision na biso tozala ngwa ya ko voir sa vrai état de droit na kata mboka ya ko récupérer pouvoir ya peuple ba yibaki ko voir ces institutions tout ya mboka va na malamu sécurité malamu ezo na niveau est ya mboka na biso c'est ça notre vision tozala la vision okabona te na ngina bisa biso boy bana Congo ça Jean-Marc Kabungo bec la distraction aujourd'hui mais aujourd'hui Jean-Marc Kabungo on a dit bongo destitué pe radier na UDPS réaction na ko changer thème lobna za ki so couleur ni muindo lona ko mapembe ezaka distraction Kabundi UDPS ba sa auto distraction totale kolongana na kata UDPS ba longola ite est tali biso biso peuple content la biso parce que c'est un parti qui a trahi la nation congolaise. UDPS. Jean-Marc Kaboun, na Félix, et da copie basali. Ce ba yo kene pe kete yo kende bongala kene boto kutana liboso. Na kwa yeba. Tu connais contre la vision na bango. Biso peuple. C'est ça distraction monene. Ce qui est mieux se concentrer na mon premier ozali ko ya. Pour Félix place des alibanda. Oh ya wana ko fa lingo lisusu te. Mais maintenant to se distrait na makama Kabundi UDPS et tali biso te maman. Babe bana te et ça distraction to te ba sala biso. Un mot pour ndeko mulopwe. En tout cas le cordon mulopo sa place et ça kuna te sika zali kuna. Bakangi illégalement. Pour la nini pour dénoncer ma bête tilo. Pour alors ma bête oyo et to le la kata mboka. Le mande ngwana pour alors bongo bazu bakangi. Bandeko na ngai nazoli sabiso de toza de près comme de loin. Citation à Mulopo azobima. Mulopo azobima. Et puis to déclarer libération immédiate. To c'est la libération immédiate parce que abobi moto IDPS cité. Yépe moto anga ça fait coup d'état. Mais à dénoncer juste ma bé. Oh ils en place. Oh ils ont la carte mboka. Alors sa place et ça couraté. To c'est libération immédiate. Il faut Mulopo à quitter. À quitter immédiatement. En tout cas, pour le cordon Mulopo, ton marché va monter. Camarade Mulopo, il a le droit d'être libre. Il a le droit d'être libre comme tout le Congolais. Place à Ezakoulate.
bokangi moto mpo na nini asali nini afingi nani abotoli pouvoir ya nani bato badetourne bamillion baza libana baotambola awa bongo moto ka denonse mabe na yo alobi na monoko ekomeli ye ngambo okema to otie na boloko namoni ke Tshilombo tala nsima zonga moto mais c'est Tshilombo tala nsima zonga moto oza na limetawa tu n'avais rien oza na eloko te lelo ozo grâce kouta na Kabila anommé comme président de la République yo na ngala na yo olabaka ndenge na kati ya tiao na cité de Oya olabaka ndenge olobaka kete babiro ane ekangami nyonso tu okanga ngo tu noka le contraire yo okosaka bato okosaka peuple yo kelabaka bokosaka bato papa olobaki maloba olobaka saela yango babiro ane ekomi polele koleka na epoke ya Kabila ozumu lopo kotia ekuna juste kapa dénoncer mabe na yo papa tala nsima zonga moto napesi bayi congolais mbote bisika bazwami le commandant du peuple Martin Fayulu Madidi aigle du Congo la lutte continue papa oh l'Isala ce n'est que le début de le commencement oh ils sont makasi koleka bientôt Mbujimayi bientôt Tshikapa bientôt Kenge bientôt Boyende et quand ils sont koleka opération toujours à plein donc bandeko na ngai bayi peuple Congo badala prépare mosika lo sako na bino dieta kabuya na fauliste Prince Libilimu Kishasa Selika mbote siko zali fondation Mama Jolie Koko lo sako mama siko zali to pesi mo ko so ba fauliste nyonso bisika bazwali en tout cas la lutte continue et longa na biso ezala kana biso merci beaucoup pour nga mama journaliste ya biso to peuple congolais nga la beta ka sete boye biso ndenge toza boye tofotaka Monsieur Tshilombo te Monsieur Tshilombo Monsieur Polite afandaka na Kingakati amoni moyibi oyo akanisaka pesa bokonzi na ye aye kotala ngai Martin Fayulu aboyi bokonzi na nga po na suka film akokanga ngai nga na kokende prison ndaye komona Monsieur Tshilombo apesi bokonzi Monsieur Tshilombo tanga azwi bokonzi na ye aye komona bokonzi wana azongo na va normalité lokola monaki bamamba IDPS mususu balongwe baye na bango na parti ya Lamuka baye ko soutenir président obisito fotaka Martin Fayulu Madidi nde amoni te nga fona zongisa aner po balandelaka bato ya Martin Fayulu Madidi nde biso to akosenga boye teka peuple congolais tosengi boye président Fayulu tokendaki na ndako na yo tomonaki suite te bajournaliste ebele baza kolela bana poto bana Europe baza kolela mpona président Mulokwe jusque là pardon si tu veux la part ya président yango mama nga na akopesa mbela etere résistant ya Lamuka oyo na soutenaka président na ngai oyo na fotaki Martin Fayulu nde na akobeta sete président peuple congolais akomi na suka mpona dossier ya Mulokwe biso toza kolinga obimisela biso président Mulokwe toka bakangi président mpona dossier politique biso toza kosenga kaka na président Fayulu CG national bosunga mutu na biso résistant place ya zana aner bosala tout abima po peuple congolais afotaki Martin Fayulu Madidi po tokotomboka tina suka tosengi pe na bata aner lokola bakolanda lisu likola lisu toyokaki pe avant-hier mama journaliste Tachana balukaki lisu na aner bakangaki ye bake bazwe batali oyo eza ete nde toakosenga lokwa bozolanda bana président eli biso tokofoteka Martin Fayulu na 2023 tokofote Monsieur Tshilombo te président na biso bimisa na biso Mulokwe eloko nyonso ebandaka na mabe esukaka na mabe biso peuple congolais bayi politique Tshilombo Monsieur Tshilombo na Kameri na Fayulu y compris na MLC bamelaka mbonde balobaki bakoki kotrahir peuple te oyo nyonso ebandi mabe ekosuka mabe en même temps avant nanu babomana na IDPS na Genève alobaki nini topesi mpifo na moto oyo azali capable ya kogérer pays lolenge esengemeli c'est Martin Fayulu Madidi 24 heures après a trahir na ko trahir ye bake na Nairobi na Kameri sor nango ezalaki boloko bolandaki yango te peuple congolais bolandaki te et bongo Jean-Marc Aboun dans 3 ans azwi ba carrière millière na Katanga mboka oyo eza ye bandako ya tongi azwi misolo wapi lelo yo bazobomana entre bango na kati ya IDPS entre famille présidentielle et Jean-Marc Aboun. Comment un CG, un président en intérim, a commis qu'on là
biso famille, côté le biso. En tout cas, wana, ça nous concerne même. Quant à nous, nous sommes toujours derrière Martin Fayulu. On ne change pas l'équipe qui gagne. On ne change pas l'équipe qui gagne. Tozo et la Martin Fayulu. Nous avons tous voté numéro 4. Vrai ou faux? Vrai. Nayebi bien, mais c'est Chilombo a nommé ba Ajaya Ané. A nommé bango. Ba Jean Oyo Bakei, Bake pour le service naye. Ba lingi kotel c'est que non, biso ba Oyo nommé, il faut to sele la yo musala mala. Yango bazo kanga. Bazo kanga par-ci par-là. On s'est rappelé le 1er février, pendant 5 ans depuis Étienne Tshisekedi, au donateur de la démocratie à Tikabiso. Vous avez un mot pour papa Étienne Tshisekedi? Donc, à ce qui concerne notre papa Étienne Tshisekedi Wamulomba, il est comme héros de la politique congolaise. Parce qu'aujourd'hui, si Martin Fayulu Madidi sont en train de parler ça complexe, grâce à papa Étienne Tshisekedi. Là, nous sommes reconnaissants. Bien sûr, pourquoi pas? Ceux qui sont musiciens, bazo pesa bango ba kombo ya ba venu. Pourquoi pas papa Étienne Tshisekedi? Pourquoi pas? Parce que nous ne sommes pas reconnaissants. Vrai ou faux? Vrai. Papa Étienne Tshisekedi dit à Benda Martin Fayulu. Alors baki naza na posa na réunion na Genève. Bango nyoso bakoki koyate mais Martin Fayulu Madidi asala nini? Aya. Martin Fayulu Madidi asala nini? Peuple Martin Fayulu aussi a décevoir bino? Combien de millions va présenter pour la déception à bino? A décevoir bino? Est-ce qu'on échange l'équipe qui gagne? Tous nous sommes derrière Martin Fayulu. Moni play à Lisala, Etikali play à Mbujimai, il y a Tikapa, il y a Katanga, il y a Maniema, Bandundu, Maïndombe, Congo central, jusqu'alors à Tuapa, Sankourou. Le Sako, Bandekonanga Lisala, vraiment la sepeli CG Longomba, Osali Musala, Malamuna Lisala, Ezala Bangombe. Ezala bambunza na pesi bila logonya lo sako nako lobela yo pona makambo etali kombo tangela kinga soi-disant ya Jama Ekabuni soki na ye soki mutakotisa mwamba zelu lelo na kati ya Genève ezala kandeko Jama Ekabuni makambo ya IDPS Jama Ekabundi bakabwana bapanzana bazala na ndeko Félix etali biso peuple congolais. Bango nyonso baza ba miyibi place na bango eza komérité na prison. Bato bazo bebisa bana mboka Congo lelo. Oyo bakotisi désordre na Jama Ekabunda zalaka nelo côté. Jama Ekabunda bandako kutambwa na mutuka ba vite panzana. Lelo soki akomi kotambwa na cortège malamu eza mbongo ya bana mboka. Esengelo tu na ngai makambu ya le commandant du peuple Martin Fayulu pe le visionnaire du Congo Adolphe Muzitu ke okoma kotu na ngai makambu ya Jama Ekabunda. Maman journaliste tango kotanga kombo ya Jama Ekabundi eza lolengo kotanga kombo ya kamere oyo ayibaki mbongo na mboka tangela ngai kombo ya Adolphe Muzitu tangela ngai kombo ya commandant du peuple Martin Fayulu Madidi maman journaliste parce que pour personne remarquer la Lisala pour décider et musique candidat la maman et la Martin Fayulu à peine la nouvelle long point de presse ça les marqué bango peine de Blanchard Abi ba comme ça candidat la bango pour personne les battre la mouke des émissaires candidats pour ni to côté na mama la maman journaliste yana koloba na yo ete babambaka kaka libanga na mango eza ya kotela tangu soki manga eza ya mobesu jamais bakoki kobamba yango libanga. Adolphe Muzitu vision na ye tango afomaka nouvelle là azalaka na vision ya formela nouvelle là le commandant du peuple Martin Fayulu tango afomaka idée azalaka na vision na yo afomaka idée ata bolobi tango tokendaki na élection na maponami Adolphe Muzitu azalaki na nouvelle là le commandant du peuple Martin Fayulu azalaki décidé batamboli lolenge moko ti bakomi na suka balobi ete kandido akomema biso ezali Martin Fayulu lelo ata balobi nouvelle elo bakozana mposa babimisa badepute inside bakozana lolenge akobimisa badepute ntango le secrétaire Blanchard alobi ete tokomema baélection na lolenge nyonso esengi biso tomema tozo koprépare ezali mabe te botika désordre ke Fayulu na Muzitu bakabwani oyo basali boye pe tolobaka na bino lamuka ezalaka état d'esprit
lamuka ezalaka ya Martin Fayulu te ezalaka ya Muzitu te lamuka eza peuple congolais yango eloko ekobangisa biso te eloko ekobundisa biso te biso toza kaka lisu likolo ya lisu yango bakisa na pasi naza na esengo mingi koyamba le commandant du peuple le président Eli oyo tovotaki na se ya mbula totikalaki lokola bana bitike na kati ya Kinshasa kozonga ya papa zongisaki makona ye mokolo ya dimanche na kati ya Kinshasa eza esengo mpo na biso me tokoloba na papa balingi basaka na bana na yo balingi basaka na bana na yo tokomi kotambola na bobangi babiro tolobaka ekufi ezalaka lisusu te toyebi na bandeko ya IDPS bango nyonso bakoma bato ya service ya ANR papa fongola miso na yo lokola toyebi yo ozalaka aigle otalaka likolo tala mpe badongolo miso likolo ntina se ya mai papa kotika ndeko na biso molopwe te biso toza bana mayele toza bavoyu ya IDPS te soki tozalaki bavoyu me na nsima ya mobembo na yo olingaki kokuta desordre me lokola totosaka yo totosaki mbela na yo bando okendaki totiki koloba eloko te lokola yo moko ozongi na kati ya Kinshasa tozali kozela yo loba soki olobi te papa peuple congolais baregistre nwilisi memilingi quartier 3 kaluka biso nyonso tokotomboka mpo na moko ya soda du peuple oyo azali na ndako oyo biso eza kosala biso esengo te merci mama nanga mpo na ngai nalobi wana disasa jamais kabundi ngai nakopesa conseil pa monsieur Félix oyo ekomi moment virage tokende na baélection 2023 omata okita kokomisa bashe te toboyi glissement tezo vérité yo operde baka de beye na IDPS IDPS eza ya badiaspora te IDPS eza ya bacongolais IDPS eza ya 13 parlementaire tatika na papa na yo yo ozo héritier ya papa na yo mais yo ozali na combat te jamais ki wana combat abundaki na Katanga na apesa mwa ndamba conseil po yoka so yokanga bien ndamba conseil jamais kabundi abundi na Katanga kuna mpo na IDPS mutamemai awa eza papa na bino ye moko jamais kabundi aza cadre aza ya munene okoperde na IDPS ti na miicho kabuya aza eloko te otike na bakadre combien mukoko kutu jalelo nzambe akoloba ebele na ye so boye moma yango oyo kolela lobi te ke azwi te mpo anini te moma yango oyo koperde bakadre ebele te operde bakadre ebele ya IDPS yango ja lelo nalobi boye mpo na biso bakongolais beyi boye omoni makambo okende nango na oyo ya Canada wana yo 9e personne apesa parole mboka na biso eza ya yo te eza ya biso nyonso ta bacongolais on est là mpona kosala bafantique te mpona Congo suis prêt mpona ngai souffle na ngai ntina suka vi na ngai nakufa mpona Congo nakodefendre Congo akata relation na Paul Kagame or makambo oyo fumumpa Adolphe Muzi aloba yangoka aloba kito suspendre makambo nyonso na Paul Kagame bayokaki te lelo kaka ndeko toloba yango de temps en temps opposition na kati ya IDPS akokuta kaka na kati ya IDPS comme Kabunda akomi instrument oyo azali kopanza babase apanzi apanzi inyosa sikoyo ake kopanza IDPS na yango wana ezali mbondo oyo kosala nini tala mbondo bomelaki bilembo na yango wa ndeko soki totombolaka Martin Fayulu pour que notango akozwa bokonzi nous tous nous ne serons pas premier ministre. Biso nyonso tokozala ba député mais tangu Fayulu akokota idéologie na savoir faire na ozwa musala yamalo mbongo ezwa va place salaka moi salaire esa nene yo pe osomba ata terrain vide quelque yo pe otangisa banana univers ce n'est pas
que non comme famille ya Olivier Kamitat elandaka kaka donc gouvernement nyonso kaka Kamitat banda Mobutu ti awa kaka oyo ndeko ezali bongo kaka famille ya Kibasa Pamba mais yo pe otangisa bana na yo mwana na yo asala ko yango wana tobimisa Fayulu yende akoya kotala ndenge nini Congolais azali kobika oyebisaki yo problème ya ba Thomson banda bonne année boete oyebisaki yo dans 5 jours makambo Thomson erosi oyoka bango lisusu toyebisaki yo makambo ya soso toyebisaki yo dans 2 semaines makambo ya soso erosi ndeko tozali kolakela mboka mabe mais tozali koloba oyo tozali komona alors Fayulu ntango akokota ozala capable ya kotangisa bana wana lobi batambusa peko or na histoire ya Congo tozali kokuta soki clan Tshisekedi na ba gouvernement nyonso clan na ba gouvernement nyonso kaka kan kiba donc bango na bango bazali kola ebongo sikoyo nanga nani ako lobela biso yango tozali ko soutenir combat ya Martin Fayulu oza na posa ya libération ya Luc Mulopo soki bokangi Luc Mulopo bokanga pe oyo alia mbongo ya 100 jours azonga na bo soki bokokanga Mulopo bokanga ex-ministre ya éducation Willy Bako azonga na bo parce que tozo constater état de droit ezali le peuple d'abord ezali et comme le peuple après et comme nini le peuple d'abord et banaka lisusu et comme état de droit ndeko en vrai dire ce qui totali état de droit Kabuya il faut azala nabo Kabuya aloba que non pona ko conserver pouvoir na bango bakozwa mandoki bapesa ba combattant na bango eza excitation ya rébellion boete oyo ayebi moi mibeko ya construction ya mboka il sait qu'est-ce que je suis en train de parler na yango yo ozo inciter batu opesa bango mandoki yango yango soki na état de droit ya malamu Kabuya yo il faut place na yo na bo mais libanda ozali ozala mais nini ya mabe oyo Mulopo alobi te ndeko toko soutenir combat oyo ti na suka toko soutenir combat oyo ti na suka yango wana biso te bakomi kosenga bénédiction ya diable et accompagner alors yo kende yebisa peuple ensemble bakabo nakate basanene idps kutu ekomi chandeba alors yo yebisanga nani akozala rivali ya lamuka na 2020 c'est que tokozala na concurrence moko au état de droit yaloku le peuple d'abord yaloku ba Thomson bo lakisaki bana yambo ekeiwa te ndeko toloba oyo tozali kolakela mboka mabe alors tokosenga batu oyo basalaka trouble na es oyo bokanga bosambisa bango na voie toyeba qui est derrière or mboso oyebisa biso ke non batu wana baza na kati ya gouvernement mais tozelaka okanga batu wa manda ekomi na su te ndeko quelle que soit la durée de la nuit le soleil quelle que soit la durée de la nuit le soleil yango bayebisi mboso d'ailleurs napesa yo formation honorable wana bakomi ko pour suivre ye na ba parole ya menace de mort grâce de Saint Nicolas
oyo ayebisaki Mboso que non na place ya Jean-Marc Ka. D'ailleurs place oyo eza sous-traitance IDPS eza institution ya bana yako yambo. Ce n'est pas que non comme Kabound azali kokende ozwa kaka produit ya IDPS ocha kaka wa eza bien privé ya IDPS. Alors ngai grâce de ce Nicolas aza représentant ya bade député alobi toboyi membre ya IDPS azwa place oyo na yango IDPS pe kuna instruire Mboso keno okotia kaka mutu na biso me ndenge tozali koloba grâce de ce Nicolas alobaki yango nazwi ba menace de mort mpo na denonsaki keno place wana eza sous-traitance IDPS alobi babandi koya kolukisa nga na ndako butu moi mpo basala ngamba alobi ngana lobi kaka oyo ye alobaki anka ya problème na bana na nzoto na makamu na eza kombo ya Mboso eza kombo ya Mboso mpo ayebisi ye ke no domaine oyo ya premier vice-président ezali sous-traitance IDPS ayebisi ye d'ailleurs biso nyonso na yo na biso tozali badepi mais oza na droit ya kodicte biso na ya boye okoyebisa biso ke non état de droit eza wa IDPS parti ya loku mais lelo nazali kozongela comme bolingi kokende na cimetière ya papa Eternity bokende komifunda ke non bato batikali kopanza parti na yo biso bango bokende na cimetière ya Eternity boyebisa ye bato batikali kotorpiller parti politique na yo biso bango ye ebani na Jean-Marc Ka or bangunya pe ba silip nanu yango lamuka alobi qu'il pleuve qu'il neige élection bazali koganga hotel ndeko même si sikoyo toche élection ya brusquement oyo Chilombo oyo Lamuka personnellement Fayulu ndeko si tokoma pokwa ata Mundele azala te témoin tokomona ata bana ya mike koya ko vote Martin Fayulu IDPS o échoué lamentablement na mission na mais na ko regretter et cet type ayanzo lobakeno bilan eza largement positif na eloko ni mai ozanango courant ozanango nakoya kokitawa ndeko ministre ya économie soki na mboka ya Mundele fale bakanga économie ya Congo ekeiwa wapi ministre ya transport ya ville province de qui soki mibeko ya malamu il faut bakanga ata na bandeko na ya Braza transport soki eza 500 na pokwa eza 500 na 12 heures eza 500 na 20 heures eza 500 mais yo ndako na yo ozwi 1000 francs na tongo soki tokomi 12 heures transport esa nini 20 heures transport esa nini te union sacrée oza luku IDPS parti ya loku yango wana po olongola misuna biso na ngambu ya Martin Fayulu lakisa biso le peuple d'abord matisa salaire ya bami ya bapo ya bapolisier tala viso social après toko yebisa yo te Fayulu azalaki kosa peuple ko après tokoyana ngambuna mais manda ekomi na suka oko convaincre peuple ndenge nini soda policier kutu afetaki bonne fête na mate na ndu na ndeko nazali kokosa te kibuyibi ebandi
so militaire oyo azali kobatela bino yo na biso nyonso na bonne année bopesi bango monnaie de singe na pays oyo mibeko eza yango wana oyoki na Burkina Faso na encourager te on dit c'est qui est vrai boete militaire baninga bazali ko sepela bana baninga moi kama soso kama lo oyo ya bino bopesi bango charge ya mate te ndeko na yango bilan ya 2023 bona IDPS eza négatif les peuples d'abord ya le coup les peuples d'abord ya le coup ndeko tokosala système ya Zambie mukolo wana tokolala ata otie mwasi na yo na serveur central ata otie bana na yo na ba bureau de vote biso ya biso candidat azali te kombo Fayulu Madi maboko mpo na ye na yango voulu ou pas Lamuka ako continuer combat oyo ti na su akoya ko corriger ba erreur nyonso IDPS azali ko sa ako corriger ya liboso gratuité de l'enseignement ya mibale le peuple d'abord ya misatu état de ya suka akoya ko pesa vie sociale na peuple congolais mukolo wana yo nanga to se retrouver bote mais Kabound azali kolia Peter Kazadi azali kolia et comme tout le peuple ote mboka et peyaki mabe ezana nunase mais entre temps Kazadi azali kotonga kuna Kabound azali kotonga immeuble ya 12 niveaux mais na peuple mboso pe kuna azali koyiba ba diaspora babunda te baye awa bazali kozwa mbongo ya offert wana baton magique mpona kobongisa Congo ezali mais soki pari ya kopesa peuple congolais ote tokobeta baton magique te mboka ebeba kimabe bino bozela te tondimi tosanini mais na 2023 bokanga isaka nabi 2023 kanga pisaka nabi parce que toyebi que no union sacrée undelo na kati ye yango kaka bato na yo ba yebisi yo ko traiter lisusu na Paul Kagame yango ba yebisi yo place ya premier vice ya assemblée eza sous-traitance IDPS mais biso kaka c'est élection okolakisa biso élection okomema biso na élection deko Lamuka précisément peuple congolais aza na posa ya kobanga élection parce que preuve na biso na 2023 élection deko oyebisa biso tango okota vidéo wana ti lelo policier biso tozo kunda pona bino bozo beta biso bagaz tozo kunda poso ki tokoti na pouvoir ozwa ata moyen de transport mais okoti soso pamba opesi ye kashine opesi ye preuve yango wana wana kashine oyo mundele apesaki donc kende kopesa peuple congolais baacteur politique ya Congo baza mitema ma bokozwa bo teki sikoyo ozela 2023 peuple yango ya zoba aya kopesa yo voir te sikoyo olie biloko mwa préparer parce que Fayulu azaliko babali ko intensité population bona ba Fayulu te boya mbaye te avant que boya mbaye ake fuka me pa bemba ake fuka me na bemba avant que bino boya mbaye la population li sala nga yebise moto musuna yebisa ki c'est li sala eza mboka bemba peuple congolais oye province na ye eza situ bangi comme chef de Gemena po nini kuna angata makate kaka wana mongala peuple congolais oye et pas na ye moko otoma mapekate bango mbele bamuzele basoba na yo omonela bango bapoza question na lisala via makambo mabulu eza na lisala banzela alobali
yoka ya no moto mobimba mokonzi ya lona ye réponse apesa bato na lisala ote moko na mosusu azwa libanga boboka na mabulu wana mabulu ekwanza ekangama okindoki te kindoki bandeko na ngai mercredi bato ya MRC baleki na baradio batocité peuple po ya Fayulu te Fayulu aza boye mabe nyonso tu na yo ta Fayulu e 22h du matin jusqu'à 22h biso binzambe oyo lika monene ekweba 22h koke 23h biso mpe libanda e tokei na baradio wana kaka tofuti mbongo serge de voce kitoko azosala diplomatie afuti mbongo tokei kokontenir maloba na bango tolobi boye papa ese moto azo koampeshe Tshilombo ekeme batilo ingelo na lisala eza Fayulu moto azo koampeshe Tshilombo eke asa makambo ya malamu na bokonzi na ye ese eza Fayulu eza ekosese na ye mort incompétence na ye mort peuple congolais oye sikoyo bino bokolinga ke Fayulu akita lisala te ese lisala eza mabele ya Tshilombo eza mabele ya Bemba eza mabele ya Katako ndenge ozomona mbushima ezali ndenge mpe lisala ezali changement kaka ya kombo kaka bandeko na ngai tokomi jeudi maire de la ville mpe babengi na pata Kinshasa bayebisi yo te mitiki wana Fayulu na ye kosala kuna esalema te covid 4e vague okindoki te tobi me bato baluka problème sérieux bandeko na ngai bato ya liboso bali kotomboka eza peuple ya lisala population bake kotombokela nano maire de la ville bake kotombokela gouverneur bayebisi ye tovotaka bino tovotaka ne Martin Fayulu numéro combien 4 peuple congolais oye botika aigle du Congo akita lisala epa na ye eza boye te ese population ezalaki mabe bandeko na ngai toyei kokamatana jeudi wana maire de la ville olobi n'importe quoi délégation de voce kitoko epa maire de la ville bayebisi ye papa bazwaka mai babwakaka na mokongo ali bata so asali kabo esani onimateka mbai ezalaki mokongo na ye oyoki eloko eza bote eza makambo ozo lete notable na biso ya grand équateur tokende na bango koma conseiller ya président maire de la ville asukoli maboko ayi makambo etali sunga te boke pa gouverneur toke pa gouverneur bayebisi ye papa CG de voce kitoko ayebisi ye clairement alobi omona nga lelo lobi naoza ministre intérieur naoza mokonzi na moma yango lukokola arrange peuple congolais oye ayebisi ye moma ya lukambo yo s'arrange on ne sait jamais loyebi na koti kope gouverneur eza bote eza kosi gouverneur atala abi te oyo moyena tozana bokulaka moko wana no bokulaka moko azalaki wana bopesaka losako peuple congolais oye losako anekele place moko boba losako place moko eza bote boba losako place bo ye 1 2 3 losako bokilo abukala 1950 na miso ya bato peuple congolais oye bokilo abukala 1950 na miso ya ba noki te botawu nde komona na miso ya ba ndenge lisese bokulaka apesaki gouverneur wana gouverneur atali nsima alobi makambo nga mpona sukoli maboko alobi ngai na ndimi aigle akita lisala abengi service ya sécurité abengi service ya sécurité en air DGM la police armée nationale congolaise oyo tobengi FARDC abengi bango abengo bainjection soki Fayulu akokita soki peuple akokende koyamba ye bosécurize bango soki mpe peuple ake te bozonga na bino na pere peuple congolais oye bozonga na bino na pere biso bi voilà merci beaucoup tozwi bonne note peuple akoyamba Fayulu te mais quel peuple ya lisala baosela ye lokwa likambo
ata masie bazalaka ye boye te peuple congolais oye la moka ne tombera jamais Mathieu Fayulu Martin ne tombera jamais aza na bango liso likolo ya li 2023 nde makambo eza bote bandeko na ngai ekomi mokolo ya mine mobilisation comme il faut naza bareta na pongi naza boye na bareta na pongi me na korekipera na kisasa eza bote nazali concentre mo mpona bike kuna eza esika bituma tokendaki mosanto osala eza nini emonana emonani to emonani te bandeko na ngai tokomi chef de mobilisation vandeli na ntongo topanza lisu lisala mobimba mobilisation si mobilisation na bamégafone tokomi 12 heures mpo akomaki aéroport 12 heures aérodrome ya lisala eza na aéroport te aérodrome mabele na mabele oyo sa biso te ti l'ingélu eza partout ke ti l'ingélu peuple congolais oye bandeko na ngai ekomi 12 heures nakomi na aéroport natali aéroport toke na badrapeau mobi visibilité natali bato na bi mutu likolo ya mutu faula akite nao te peuple congolais oye soki akitaki déjà engeli bakake te wi ye na ye na bato oyo aza moto akisi mais 12 heures akite nao te bato batondi lisala mobimba na avenue principale ya lisala ezalaka bo aérodrome ezaka moko oyo mobutu atika ekoyi mpe mabulu obe bayebisaki bato ya lisala ke moko na mosusu azwa libanga atiaka libulu wana libulu ekokufa o kindoki te kindoki bavotelaka badepute yo bemba lisala avotelaka badepute avotelaka bagouverneur après comme ntango kosala babulu oyebisi population o bino moko bosala incompétence opportuniste peuple congolais oye tokomi 12 heures foule etondi ndeya aéroport lisala etondi nzela principale au président mata kolekana bato bauti ba 30 km kokati ya bongandanga kouta basakusu 45 km po akati ebale akoma lisala ayamba Martin Fayulu badélégation monsieur komi na l'état pour votre information ekomi samedi président mata kitaki vendredi mais bamission ekomi samedi peuple congolais oye le nom de Fayulu c'est un nom sacré eza bote elakisa na mokili ke kombo ya Fayulu eza kombo moko sacré bino bosafi bosa masikila koma Fayulu na lisala na Kinshasa wa kende na intérieur kende na lisala omona qui est le nom de Fayulu kombo etombo mikoleka peuple congolais oye kombo moko eza au sommet numéro 4 imagine na mito bato elongwaka te imagine ye na mito bato lisala elongwaka kaka te na bana mike peuple congolais oye tokomi 13 heures vendredi etre kitaka te esalini sakola aye abese mabele na ye ya lisala eza mabele na ye te apesi yango mokako swa mabele ya kimbangu mabele ya kimbavita abese mabele na ye esasali mabe bachef coutumier basangani ebe bayebise tovotaka nde numéro 4 na biso bachef coutumier tovotaka numéro 4 mais kaka yo tovotaka bato ayine pesi baye kopesa biso mbongo le gouvernement en place na gouverneur bapesi biso mbongo po tobetisa mbula akei na yo eza malamu te akei na yo eza nini ebeba bayebise clairement na aéroport président seki abi babi ayisi bango abi boyebi kombo ya Fayulu na hotel peuple congolais oye bandeko na ngai bashe kutuma bi tole mbongo mais toboyi kobetisa mbula tole mbongo mais toboyi kobetisa mbula ese basali mabe bandeko na ngai président akiti ntango akiti lisusu mutu akomi mutu likolo ya mutu tobimi inde na makolo Fayulu akoma ata na esika na stade esika osala meeting moyen eza te etuluku ya bato oyo baya na maputa mabe bana mandala na mabe baya boye mabe peuple congolais oye bashe kutuma bi akomata chipoyi te botika ye atambola bongo bandeko na ngai président mataki inde avant tokoma stade tokuti stade etonda mer
ebele ya bato toyena bango bakotelema wa bato bakotelema veni tokuti stade etoni plein bato likolo ya banzete bato likolo ya banda baye kotala aigle baye koyoka nani aigle bandeko na ngai resma mpe tatango kimongala elata ye makasi eza bote ayebisi balibala lisala tozala eloko bo un nationaliste comme Martin Fayoul un nationaliste un président non tribal ezala kosi aza na lisala aza epa na ye lobi akozala mbushima ekozala epa na lobi kuna akozala tikape ekozala epa na lobi ezoya akozala lubumbashi ekozala epa na bandeko na ngai c'est un président de tous les Congolais na kombo ya Martin Fayoul madi bandeko na ngai akomi na stade alobi toza bomo toza bana tata moko mpe ekolo bo bandeko na ngai ekosila wana alobi eke kongo ekufa nango kongo ekufa oyo alingi akufa nde amikufela ye moko mais kongo ekokufa eza alobi mabe nyonso olingi okufa kufa na yo mais kongo ekokufa kongo eza ekufamable eza bote président Martin alobi makambo moko très capital très nécessaire encouragé bana lisala bakende kosarole massivement ebele bon 2023 olingi olinga te tino moya liba okende to okende te peuple congolais oye 2023 tino moya okende eza bote bandeko na ngai balobaki ebele bati bakano ndenge tu nakanisi avec l'état tobeta masolo mikolo nyonso awo eza bote akomi lisala amemeli bango mpe radio fm radio lamuka fm asali mabe tobetele maboko tobazolanga président oyo toteki mbango instalango na lisala bandeko nanga mpo tozongo ya fois kitoko je vous dis franchement je vous dis nazo koencourage bino boka eza te efalo aza populaire kaka na kenge lokuta oyo te province na ye kenge lokuta Fayoul aza populaire kongo mobi akiti lisala eza epa na ye mais bayambi ye te peuple congolais oye lobi ekozala province ya kwango eza epa na bakoyamba mpe ye sauf imprévu voyage ozoya awa soki twapa te kwango peuple congolais oye soki twapa te twapa kota boyende soki kuna te kenge mutuka kaka tokeka mutuka eza bote bana kenge mpe bakokende kuna mais nayebisi biso le nom de Fayoul c'est un nom sacré c'est un nom sacré namoni ona niveau lisala bato bandimaka mutu bandimaka mokonzi mais lolenge bandimeli Fayoul bandeko na ngai eza réellement impossible eza imaginable na bana mike bayebi Fayoul na niveau lisala mais tolobi toyebisi bango toyebisi biso tolongola distraction elingi nata biso eza bote toza concentré po elongo na biso eyepesana na biso déjà eza bote bano tose concentré victoire na biso lobi eza na boko na biso moko peuple moto akolibere biso aza na ye biso moto koselibere biso peuple bandeko na ngai les 6 toza na matinée politique ya monene loba bien toza na matinée politique ya monene image ya lisala ekangi bango minoko eza bote bakosi koloba te ekangi bango minoko les 6 toza na matinée politique na siège na biso moto nyonso oza mona dulisi memilingi dimanche tokutana wapi oza mokolo oza mwana mwasi mobali biso tu tokutana awa atoloba moto to azoyoka l'obéissance il faut bien que les sacrifices biso tu tokutana wapi awa tosangana awa dimanche oyo tokamati biso na biso na siège moto nyonso aya awa pita 9h moto nyonso azala awa tosangana awa tomemami toke na siège koyoka ni président Martin Fayoul po matine wana kozala peuple congolais oye avaki avoyage ka teki matine wana yango ali tokotango lisala eza mpe na kati ya le 6
Voilà, nous sommes de retour sur Plus Clair Télévision, la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe à temps réel. On a rappelé que depuis Takibo, on a place de la résistance au New List, soit réaction, appropriation, il y a pas Imboka, il y a pas résistant, dans l'actualité, les Kanakati Yamboka, il y a République démocratique du Congo, on a sujet où il y a destitution, Jean-Marc Kabou, ministre d'aller radier, Nangambo ya l'UDPS, Bandeko Balobeli, mais Mimi, Nangambo na bango, ils allaient beaucoup distraction, bango Balobeli, Mimi, na Oetali descente, il y a présent élu Martin Fayou na Lisala, Balobeli Bazo assisté pour la libération, il y a des collus comme Bloko, Otina Mkola Lelo, Nathalie Bongo détenu, détenu à niveau, il y a Aner, merci, la Bino qui est belé partout dans le monde entier, vous en avez qui Plus Clair Télévision, la chaîne qui vous informe à temps réel, au CP de la vidéo, au liker, partager en gros, la seule manière, la seule façon pour soutenir la mission des alliés, la vidéo, pour partager ma lien à l'émission de la mission. Merci beaucoup à la grande équipe technique qui nous accompagne pour ce grand travail. Je vois Joël Gonago, chasseur d'images, Nassime à caméra. Merci à Dapos Tamundele pour le montage. Merci à l'équipe pour Plus Clair Télévision. Botika Malamou, Tourten Malassima.